Tokolanda message oyo ayi Papa Diangienda, ndenge nini ya education oyo bazwaki na Mama Mwilu et education oyo ezwaki Mama Mwilu na Papa Simon Kimbangu et surtout Mama Mwilu abebisa te po ete likambo oyo toza na yango lelo ngai na yo likambo yango ebeba te pe ezwa deviation te. Donc likambo oyo ya Tata Molimo Santu ezwa deviation te. Donc tokolanda, tozala attentif, tokolanda sima nde tokosenga ba papa pasteur po ete ndenge Tata Molimo Santu apeseli bino na ba sujet nionso tokolobela po ete bokoka pe ko developper pe biso nionso tokoka kozwa mayele. Topesi nzela na bato ya presse. Il faut okenda mwa mosika olukela biso bana eloko ebe soko tobandi kotungisa ye ale tobandi kolela totala elamba mpe kolata ezali te mama mpe ya moitie bolumbu eloko ya kolata ezali te soko tobandi kolela eh bien ntango wana mama ntango amoni biso nde toleli aza na eloko kopesa biso te ya solo mama abandi kolela lisusu soko aleli Kolela na ye ezalaki makasi na ntina nini? Tala, soko oyo papa akendaki na biso eh, nde ntango mosusu soko tokoki kokenda kokufela biso banso esika kuna, kasi ye atiki biso, alobi tokobima awa te, tozala sinzili, sauf ye mwana moke bakokanga ye, kasi kiangani na ngai tokotikala wa sinzili ti liwa na biso. Eh bien, ntango abandi koselama te, otala moke moke ye papa ye Ntango akotuna mama likambo nini boza kolela, ntango oloba kasi kilo otikili ngai nasala nini? Bana bakokenda na ndako ya motu te, bana bakokolia eloko na motu te, tosala nini? Malamu nde tokufa kaka biso banso mbala moko. Ebie ntango tobi ngai namoni nde papa ye nakenda kosimba eloko oyo ye oyo te lokola ndeko na ngai avandi awa mpo ate papa oyo nasimba ye maboko na ngai mazali koleka kasi papa mfamba azakei akangami na papa ngai te kanisa nano likambo wana ngai nakoki kosimba papa te nasimba ye boye te ebe soko ngai namoni boye ngai mwana moke malamu nde ngai nakoka kosimba ye eh, papa mfamba azasi akomeli mwa moke kasi papa alobi te kosimba ngai te ye wana avandi wana me papa likambo nini napesa mbote mbote na ngai loboko na ngai ezali koleka kaka pamba me soko kanisaka zalaka esika na ngai soko likambo nini okoki kozwa papa mfuma mbanze soko ake kamata papa kolutu na bome ale to biso nyonso tovandi esika moko biso mitano akoteya biso kasi ngai moyen kopesa papa mbote ezali te nayoka kaka maloba natala elongi na ye natala nzutu na ye kasi epate nasimba ye moyen te mpo na nini soko nalobi papa donc olingi ngai te alobi te yo nzambe apesi yo mokumba moko il faut omerite yango ebongo bango nde mokumba na bango na oyo ya yo bokeseni bozali yo nde suka na likambo donc soki okomerite yango te mwana na ngai okoki kosimba ngai te soko alobaki na ngai oyo kosala te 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 namonaki na bomwana na ngai nakokaki te kasi mpo na nkanda wana ngai nazwaki mpo nasimba papa na ngai te Sikasikawa alobi ete, Soko nakobumba yango, mokolo mosusu nakenda kotala esika wana avandaka na mosuni na ye. Malamu nde nakenda kokutana ye na mosuni na ye. Yango wana nasalaka nyonso tu oyo ezalaki na ngai mpasi. Yango wana lelo ngai nakoki komema yo. Soko boye te, nakoki te. Alobi na biso ete bolingo, mibeko, misala. Makambo misato oyo ekangami pouvoir na yo. Ba mama na ngai, mama alembaka soko moke te. Mama asali boye, mpasi ya ndenge wana, soko mama azalaka faible nde bomonaka bato mingi, bana mingi babutamaka nsima na ngai. Oyo bana ba papa Simon Kimbangu te. Kasi mama azalaki mondimi. Mama azalaka mondimi. de 1921 ti na le 27 avril 1959, mama abundaki etumba. Bamama na ngai, mama atikalaka ndenge wana banda na ntango wana ti bokabwani na mosuni na molimo. Mama, soko ngai nalingaka bilanga mingi, pamba te namonaki yango na mama. Toujours tozali na bilanga. Bato mingi babengaka ntango wana tozalaki na boma, na mboka. Ah, ntango nyonso nakei na mama, mama akei bilanga, nalandi. Ah, bato mingi balobi, kasi tina mwana oyo na klasi. Mama atali, alobi, tina mwana na ngai na klasi, tika tozila décision ya tata na ye. E moke moke baye kokanga ngai, alobi natinda mwana na klasi. Ndenge bakangi ye esika wana, bakenda kobongisa likambo na ye na ye na Nzambe na ye. Mama atikali, azalaki kolia na ye, azalaki kolata, azalaki kolala na ndako na ye moke oyo Nzambe apesaka ye. Merci. Intégralité eza molai, me na ntina makambo oyo eza koleka mingi na lelo, yango tosukaki nanu wana mpona kobatela likambo oyo toza na yango. Tala éducation ezalaki na bapapa epai ya mama Mwilu. Biso nyonso tolandi malamu na mwase wana. Likambo aye koloba eke moyini, mposa na ye ezalaki ete mama Mwilu azwa bana na tata mosusu. Wana elingaki koloba nini? Esika wana Satan, posa na ye ezalaki nini? Nayebi te, bapapa pasteur beboleka nani awa, ndenge papa asengelaka bino. Kasi papa Sylvain sika moto asangi bino misato na ya mine, papa libre mpe ekota na kati. Tola.